Votons tous d'abord, on y va. Ah! Bato ebele bakoma sujet ya moquerie ya bato. Ozalaka na mbongo, esila. Hey, libala ekufa, balobi jamais okoki kobala lisusu. Na bala mitano nana kobala ye. Ah, batia na mapeka, baza kokende kokunda yo. Ei, bamosusu bakomeli yo ekulusu, balobi retour interdit au pays. Nde balobaka na Kinshasa. Oui, fidèle téléspectateur, de retour na nzembo ya tike. Touti kolanda ndenge mama asali mosala ya malamu, miziki mpe ebetami, parce que nayebisaka bino, TV eza radio te. Bolandi bino moko ndenge mosala esalami makasi. Donc oyo bao nyonso baloba mama Micheline asila, mama Micheline asila te. Eza nde ba occupation nde eleki ebele, mais mosala eza kaka, azosala tout mpona ke te boconsommer bamusique ya bien ndenge ezosenga. À travers ya musique wana nde prédication mpe eza na kati ya musique wana. Il faut kolandaka musique bien, olanda ndenge nini ezobetama, mpona ke parce que ezoteya mpe bino, mpo ndenge ozoka titre ya tike wana eza pamba te, ezali mateya mobimba eza na kati wana. Mais mama, nayebi te, namoni yo ntango ozotourner clip yango, omati likolo ya moto, ebanda kosala yo ndenge nini? Oyokaki mpe kobanga te? Non, namata ya moto, biso touta mboka te. Ah, mpo eza pete te komona mutu, yo mutu munene boye, mosali ya Nzambe monene oyo ayebani monde mobimba, bamona yo na moto na boulevard, ovandi wa, et puis wewa moko boye amemi yo kaka, omikitisi na yo osili ontake. Bamosusu akondima même pas asala biloko wana, mais namoni epai na yo komikitisa eza ebele. Non, de toute façon moto ya moto ayebi esika awuta. Moto lokola biso, papa, richesse ya papa ya biso ezalaki vélo. Abanda omema biso, amemi yo na vélo, donc ozoka ke de wana deya voiture ya famille. Donc mpo na nga, komata na moto eza esengo, mpe eza mpo na clip te. Ntango nakenda na Beni, namata na moto. Ah bon? Et puis so nakende na bambandaka, na baÉquateur, même na Mbujimai, na Chikapa, namata mpe na moto. Ntango mosusu voiture bozeli eza te, nazwi moto na ngai wana, nazokende na moto. C'est pour la gloire de Dieu et c'est pour l'évangélisation. Même ana Kinshasa, mokolo mosusu nakokende koteya, tokangami na embouteillage, nayesi bana lokola naboyi nazala retard na mateya, naomata na moto. Ça change quoi? Yango na bangabi succès, toyebi yango, po soki eza dimension Nzambe akomema, okomomona makambo nyonso comme de la boue, omona yango pamba. Pour moi, maman Michel Chaban, je suis maman Michel Chaban, un point trait, ça. En tout cas, bon, tozo comprendre te plan de société na yo eza nini mpona bana Nzambe oyo nyonso bazolanda biso na République démocratique du Congo, même bana Braza, parce que ngai nalobaka bato ya Brazzaville tozala na bango ka bandeko. Eloko ekaboli biso eza ka mai. Bon, plan oyo toza na yango awa, déjà nazoyebisa bango, bana Kinshasa nyonso, toza kopréparer déjà concert oyo kotoreprésenter mpe album Abakouk avec tous les chansons na bana nyonso to ya Maasha, bana oyo bana mpe babimi na nzela na nga. Le 27 juillet tokozala na boulevard Triomphal, de tozela soutien ya bandeko wana oyo azolanda nga. 2000 francs, papa, oza bana 5, oyebi ke banzembo wana epambola yo. Yo ozali elonga na ngai ye.